Shalom bien-aimé dans le Seigneur. Koloye soa pambola yo biskanyon so. Yo muto lingalo sambo. Biskanyon si yo kutami ozo landa biso. Elongina ya wenzambe engengela yo. Zambe ya milimu ya basakoli apambola yo. Oza muti ya libaku malamu. Yako yo kanga na poko alelo. Eza na pamba tie bien aimé. Okoti mbala moko na Facebook. Okuta inanga musai na nzambe bien aimé dans le Seigneur. Bien aimé yo muto to sambe la kanayo chaque vendredi. De 22h à 23h. Oza muti ya libaku malamu. Bien aimé, na yebisaka yo ke prière ya babuki bikeko prière ya JBB oyo to sambela kangana yo epona lingomba te epona église te na pesio mbote na kombo na Yesu. Bien aimé, prière oyo basa na zabe basalaka awa na sia mokili et dépendaka na puissance ya musali na musali pe na ebisa ko chaque fois que chaque homme de Dieu a sa grâce musali na musali azana ngolu na ye. Bien aimé tika bawo bafinga ka basali na nzambe bafinga bawo bachola ka bachola. Bien aimé ezalaka na musali na nzambe moko na Bible oyo acholama oyo afingama oyo babwaka na zamba na bapara na ye komona mutu aboti mwana azi mwana tie sentinelle na kati na zamba pwete mwana aboko la kabibwele mwana ngo kombone nani David papa na ye kombo Isaïe. Bien aimé yonangai tozali ba David oyo wapi famille ebwaka oyo wapi batu amukili bacho na bafinga lelo zo landanga oza na poto malgré Léo malgré Amba malgré souffrance oyo kutami nango mais ozo zanga fufu ya koliate ozo zanga elamba ya kotia na nzoto te ozo zanga mbongo ya kufuta ndaku te. Seke ezana mutu moko ya pona yo akela yo oya sala kete o vivre. Bien aimé tikala ko ebete mutu amukili amilinga kaka ye moko mokili alelo. Bien aimé ekomi ya satana asala nzambe pa sala motema mabe ese se multiplier kati na mitema ya batu. Bien aimé dans le Seigneur, okomona yo zo tambola na mutu lelo. Kaka mutu wana nda kolinga boma yo. Kaka mutu wana nda kolinga tambola na kombono na ndenga mabe. Kaka mutu wana nda kolinga banda kaka kotonga yo na sese. Motema ya mutu etonda bololo. Okosolona na mutu lelo. Lobia baluki alobi na ndenge mususu. Okomona lelo yo zana mutu malamu solo lakana ye. Okomona mutu lobi lobi abaluki sima ya mutu yo solo lakana ye wana abanduko diabolize motema na ye. Motema ya mutu ekabakate oye kabaka wana siya mukileza bobele nzambe kolanda ba flatteri oyo basala kayo wana te akosa koki alinga kayo lukuta. Bien aimé bana ya papa moko babomana na Bible Cain Abel, Tanga Genèse chapitre 4, verset 1 kino kokita. Cain atondi samaka na motema ya zua. Soki bana ya mutu moko bayinana, boni yo bakosalo ndenge nini. Keba yo muto puse biyamba yamba. Batu yako yamba, bako kiko kote la yo likita. Babomi yo, ata babomi yo tema anvute kaka ndaku na yo. Envoûtement ya lelo bien-aimé ezaka ka yake muntu azala ndokite
Muntu muso akoza la bimana malédiction nanda kwa ba parents na ye. Bien aimé aye nanda kuna yo atike lo bututu. Telema na prière ya moto. Butu ya lelo to na prière ya moto. Ezala ki o ya bino pasteur José Nkola le fils du père. Bien aimé telema toza na suka mbula. Lelo toza le deux. Kotanga ngote. Décembre kalamingite. Keba famina bino bosili sakambula te sake makambwela ndabino ndeko moko azobenga ngalelo mwana tata mwasi nanga kufi bien aimé keba makambwela ndaka kaka mutu makambwela ndaka nyamate makambwela ndaka zobatela ndaka kaka mutu netu yo famina bino soki mokufeli mutu te okokota mbula sika na maboko pamba mbongo te. Keba, na minito yo bandi ko bela mutu, ya keno ndenge ni nokolati sa famina yo, ndenge ni nokolati sa ndeko bandeko na yo. Bien aimé keba, makamu makasi ye la kayo na suka mbula, telema na prière, kende ko pambo la nzambe, kende ko pesa nzambe merci, lolenga pesa kyo makasi, utamela tongo olamuka kyo kendaki musala na makasi na yote eza na mutu abimaki bien aimé azalaki na makasi mena milito aza na mbeto hopital ezalaki na muka na mususu alamuka kya aza na makasi me batute na mutuka yo mutu abimaki okumbaki mutuka pine ya mutuke longwete. Keba ko kritike ngaite. Okoza lo fali nanda kunona diva ya munene, TV ya munene, telefona ya share. Ozo finga ngai, ozo kritike ngai. Yoka, oyo bakundi lelo, oleke nelo komokote. Keba, oya za mutuya zaka kanzambe. Kende ko pambo la zambo ya pesa kyo pema. Obimaki depuis tongo mutu ebeti ote. Mususu abimi tango tozolo bao Amélie aspirine. Amélie biprofène bien aimé. Kendo ko pambola ya we zambe. Zambo ya bate la kayo na volonté bato mukilite. Zambo ya bate la kayo na volonté ya ye moko. Bazolu kiso butu moi. Koma ku humilier kombo na yo. Parmi ba Congolais. Bazolu kiso butu moi. Koma kolali sa mutuno na se. Koma kolali sa mobali no mutuna se. Koma kolali sa bana no mutuna se. Bien aimé dans le Seigneur. Soko tangi na Bible. Na 1 Samuel chapitre 16. Verset 7. Bible zolo bake. Saoul. Asangisi batu yanda kuna e nyonso. Abengi mwani ne Jonathan. Alobi. Nalingi na boma David. Mabe David ya sala kie zala kite. David ya finga kiete. David ya zwa ki mwasi na yete. David ya yiba kite bandeko. Saula tele mi alobi fwa boma David. Yonde David ya lelo batubazo lingaba boma. Yonde David ya lelo famino bako, bayiniyo. Omimonyo za na poto mebango bayiniyo na kati na zamba. Telema ma sœur, mon frère, telema, il y a une main noire derrière toi. Bando ki basima yokani, yambalo yo nani bakolia ezayo. Tanga na acte chapitre 12 verset 1, kinoko kita. Bible zolo baki vers le même temps, le roi Hérode, il s'est mis à maltraiter quelques membres des Juifs. Akangi Pierre pour être aboma. Nine kangola ki Pierre. Eza prière ya église ndenge na zolo ba au prière na ngai e toki ko kangolo na maboko ya bandoki loba mena bien bisiko zali bien aimé ndo kaza mesure ya koboma yote di moma yo simba mina maboko na nzambe bible zolo ba we simba mina loboko na nzambe mutu moko ta kobotola azala papa na yo azala mama na yo aza meziri ya koboma yote. Loba mena bebisiko zali. Eza la bakamarada musala.
Tala ba matio grade na musala. Balingi batye lo poison. Karte satan azobete na mikoloyo. Eza ki olia poison. Ou bien ki osala accident au koufwa. Faites attention. Et me partager vidéo oy. Pwete ba oy satan na satel misi liwa. Basambe la babika bien aimé dans le Seigneur. Kende ko pa mola zambe. Ko pese merci. Pour na opportunité à pesio. Yako sambela na moma oy. Yako mikute libosene na moma oy. Yo muto lalaka sanke o sambela. Keba. Pongi ya saule ko yako zoyo. Faites attention. Kende ko tombo la maboko likolo. Kita na mbetu na yo. Papa sangisa bana, sangisa mwasi na yo. Toza na suka mbula. Soki babomi yote bako mama mwasi. Peut-être que vous avez bonne santé. Ah! Oh, y a kofi na village, yo leke ne loko moko te. Pambola yawe zambe. Kende ko tonde yawe zambe. Kende ko pambola ye. To sambeli na kombones Christo. To pambolo le véritable Dieu. To pambolo alpha et l'oméga. To pambolo le souverain sacrificateur. To pambolo l'homme de Galilée. Topa moyo zambe ya milimu ya basakoli. Topa moyo zambe ya loboko mulayi. Zambo ya bate la kabiso kola nisama volonta bato wa mokili tse. Yawe soke za la kipona bato wa mokili mbele tosito kufa zambe biso ba kretien. Seke bando kibaza la kameziri ya kubo mabiso nyozo te papa. Soke za la kiate bando, soke za la kiake bando ki. Baza na makasi kole kayo mbele basilisa basali na zambe nyoso. Yangwana ngana ko pambolo papa pona pema ya bomoi oyo pesa kanga butu pe moi pona makasi ya nzoto oyo pesa kanga butu pe moi obundela kamwasi na ngana bana na ngai obundela kalibota na ngabu butu pe moi zambe kumi samana yo papa na ngai netola malibanga na talo netola mazambe ya milimo ya basakoli bien aimé sambela sambela aimé partager me partager. Zamba pambolo bisko zali. Zamba pambola yo. Kende ko sambela. Kende ko sambela. Pambola yawe zambe. Zambo ya peso makasi na nzoto. Yako kumba mutuka. Zambo ya peso makasi na nzoto. Yako sala musala koliesa mwasi na bana. Biende me kende ko pambola zambe. Zambo ya sale na koma kambu ya miracle. Bien-aimé kende ko pambola nzambe. Alléluia sambela bien-aimé sambela. Sambela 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 sambela. Sambela sambela. Alléluia alléluia alléluia. Yoka bien-aimé. Ozo kende ko sambela. Ozo ebisa nzambe. Nazo pambola yo. Pona posto yo pesingai. Nazo tombola yo. Pona tina ya oyo zo prepare pona ngai na suka mbulao. Bene metika loko ye bete. Zambe abongise laka mutu eloko ama bete. Loba mena bie bisiko zali. Ndengo za wana. Bendiksyo ya bie zali bosona yo. Mariage ezali bosona yo. Musala ya bie ezali bosona yo. Mbongo ezali bosona. Bandako ezali bosona yo. Meme mabota ezali bosona yo. Bien-aimé dans le Seigneur, chaque homme dédié à sa grâce. Il y a un Dieu quelque part, le réparateur des brèches. Ce Dieu-là, bien-aimé, il fait grâce à qui il veut. Nek la minute to zosambela na yo, zambwana, azamezira ko pambola yo. Bien-aimé kende ko yebisa nzambe, nazo pambola yo. Pona ba bienfait na yo. Nazo pambola yo. Pona pe mo pesingai. Nazo pambola yo. Pona maboto pesingai. Nazo pambola yo. Pona libalo pesingai. Eh! Combien na famille na yo babala? Yo boti ozo salolendo na prière. Bien aimé dans le Seigneur. Kendo ko pambola zambe. Yebisa zambe. Nazo pambola pwete ozo batela bananga ya bonne santé. Yebisa nzambe pwete nazo pambole pwete kotisenga na poto nazo mutu aliboso akonyata makolo ne États-Unis nazo mutu aliboso na famina nga akonyata makolo ne Europe nazo mutu aliboso na famina nga ya kokota avion
Batunyo sa yambo ya famille nangai bango bangaka boato na bakano rapide bien aimé kendo ko yebisa nzambe to sambeli na kombo Yesu Kristo yawe nzambe na lola mosungi na kokamwa nazo pambolo nzambe ya milimu ya basakoni nazo pambolo yawe bona ngai komi kutalelo na tazini haleluya grâce dengue tous ensemble na yo ao il y a quelque chose ouais qu'on s'est passé na zoto na yo sambela même à tous obela ozo pambola nzambe pona lobi ko apesi yo aimer partager papa emino ngono zaba pambola yo bisiko zali zaba pambola yo Osana requête comment dans cela message to ko sambe la pona yo bien aimé. Alléluia. Zame. Zame na zo pa bolo pote na yebili lo vaya solo. Bati ya famille na ngazambe. Ba yebili lo bonga na yebite zambe. Baninga to kola na bango papa. Zambe na lola. Papa, bazana liloba oyo te zambe. Yawe nzambe na bikamo kono na ngai mosungi na kokamo eliki ya basanti nzambe ya milimu ya basakoli nzambe ya loboko mulayi papa na lola mosungi na kokamwa nazo pamolo nzambe pona maboto pesi ngai pona libala ya esengo pesi ngai nzambe pona mboka kitoko yo pesi ngai Nzambe pona bilangano na mikuti na musala na yo kati na kosalela yo na zopambola yo na komonesi Kristo amen bien aimé dans le Seigneur lelo ba prière toza na ngolelo ezaka ya moto na moto aimer partager me partager yoka 1 Samuel chapitre 16 Verset 7, Ezola Baboy. Et l'Éternel dit à Samuel, ne prends point garde à son apparence et à la hauteur de sa taille, car je l'ai rejeté. L'Éternel ne considère pas ce que l'homme considère. Netio, ou comment complexer la katina bat, keba. Awazame! A tel ami prophète Samuel. A tel ami prophète Samuel. Pourquoi tu as dit que David David a comme roi. Na tango zo comme pas ya papa, ya papa ya David, Isaïe. Isaïe a zobi misé la Samuel. Ba Eliab. Ba Aminadab. Na tango Samuel a zo tala Aminadab. A zo tala. Bango, minene milayi. Alebi wii, oh zamba lobi yei. Natango zo pousa na mafuta na kati na liseke. Zamba lobi te. Kota la parence te. Bien aimé. Tika zamba pambola yo. Nasuka mulo yo. Oko sepela. 2019. Oko kota ngo mutu likolo. Oko temwanyen. Loba mena bien. Oko kota ngo maboko pamba te. Oko kota ngo mpiaka te. Zame akopamo la yo. Mobali ya fiancé yo wana akobala yo. Frère, même atoza na mbongo akobala te. Zamba za mesure ya kosala dans un seul jour. Ya kopesa mbongo akobala. Zamba za mesure ya kobikisa yo kokangolo na maladi wana. Mase, zamba za mesure ya kosala te okota mbula sika na zemi. Kobanga te. Kobanga te. Humiliation est le côté. Humiliation est même comme tu n'as succès. Humiliation est même comme tu n'as réussite. Tika ba bazo finga yo, bazo sala. Bazo sala bien aimé. Bazo sala sengo ya Yesu. Bazo sala campagne ya kombo na Yesu. Ya ke mukolo yo ko pambolama. Kaka bango nde ba ko changer langage. Loba mena bien. Tika nzamba pambola yo. Awa David na kati na zamba.
Zamba zotele misa mutu mususu. Akende kuwendre David. Lelo ngai zamba tele misi ngai museli na nzambe. Lelo Samuel azate. Ngai nde Samuel aleluya kupambola yo. Tika zamba pambola yo. Tika libumuna yo memapasa. Tika maboko na yo. Esimba ba euro ba dollar. Tika sante na yo. Yeko mastable. Tika na mboko yo okutami. Oko onza. Oya koloka yo zambe afrape d'aveglema. Na kombo na Yesu. Azala mama bokilo, papa bokilo, se mek. Azala mwano yo boti. Ya kia koti kindoki akaba yo, aka uka. Bien aimé, yoka. Zambe azola bobo, l'Éternel ne considère pas ce que l'homme considère. L'homme regarde à ce qui frappe les yeux. Tolo ba kia moutou. Alanda atala kwa yebeta kana misu. Neti ndenge na zolo ba uzo cholangai uzo kritike ngai. Bien aimé Musa na Zambe ya munene na mukia za lakate. Neti yo ezana batu bafinga kayo. Bayebi etwala na yote, bayebi eloko ezakati na yote. Batu na bandoki, bayebi munene na yo, bayebi grandeur na yo. Samuel tangwa za lakia mvi, Saula ibaki valera Samuel te. Samuel mukola kufaki, Saula kwei manaja bandiko tutuka. Asangisi batu na inyoso wa musala. Alobi bolu kelanga ba profete, ba profete ba ye, bako kiko interprete ye, bako kiko yebisa ye, makambo ye, ekwe isake, ebe lisake te. Ba ye kote aliseke tomoni na Andor, ezana mama moko ambikuti. Ye abiki sakabatu. Mama wana abiki sakabatu na zelea batu bakufwa. Mena tangu Saula zoko mepo mama ambikuti wana. Azotu na mama mbikuri anazotu na ike. Yo! Oeko lukopwete ngana sakola pona yo. Saula bomo ba profete nyonsu. Neti yo na famina bino bosili. Bozo kufakaka boi. Eza pena batu musuba kufakate. Mebango nyonsu ka bazoba bazoba. Muntu atanga zate. Muntu azwa diploma zate. Muntu abala zate. Pwete yo bale fo bote bane mi bale misatu. Se ne pa normal. Se fo! Se fo! Eza na moko na tabernacle ancestral. Batonga na famille na bino. Oye bakababa na basi. Oye bakababa na mibali. Na tangu Saula zoko mepo mama mbikuti. Alubike bengelanga Samuel. Samuel abimi mamwa na gangi alubia. Oza Saul. Mamwa na alubiti. Kobenga te, kobenga te. Kobenga te toza indirect, kobenga te. Bien aimé dans le Seigneur. Samuel azobi manabakushi azoye bisa. Saul, yo, weko trublenga kino na bakufi, lobi, yo na famina yo, boko landanga. Bien aimé, ngana kolingateke yo kufa liwaya maboko ya batu. Ifo kufa liwaya nzambe. Ifo kufa liwaya nzambe. Ifo kufa liwaya nzambe. Awa David, zamba ponye me David nakati na zamba. David nakati na zamba. Soko kitisko na Bible, kaka na Bible au. Kaka na Bible au, bien aimé na 19. Na 1 Samuel 19. Na 1 Samuel 19. Saul parla à Jonathan son fils et à tous ses serviteurs de faire mourir David. Mais Jonathan fils de Saul, qui avait une grande affection pour David. De l'informa et lui dit, Saoul, mon père, cherchait à te faire mourir. Yoka. Net yo. Et loko bazo lingaba bomelo ezo yebanate. Tene malikolo. Mopanga na zambe na maboko na yo. Ozo kende kobela la moto na zambe. Etumba mutu nyoso azo lingo kufa na suka mbulo yo. Etumba mutu nyoso azo lingo kunda mwana. Et tu m'as dit que tu es belle. Je ne sais pas si tu es belle. Tu es belle. Tu es belle. Je suis Christ. Moto. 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 Moto.
Tinda requête na yo. Et me partager. Zamba pambolo yo. Yo moutozo partager. Implicé baksama di kolona yo. Kobengate bien-aimé. Bien-aimé, sambela. Moto na Zambé, moto na Zambé, moto na Zambé, elandela, moto na satumboli liboso na ngai, nasuka mbulo yo, yake ngana kufwa, yake ngana kunda mwana, yake mobali nanga sala accident, yake mwasi nanga sala accident, moto na Zambé landela bango, nasuka mbulo yo, carte no so bazo betela ngai, yake ngana kota mabele, Zambé na ngai, moto no papa na ngai, elandela bango na ngai, elandela bando kya fami na ngai. Bien aimé dans le Seigneur, Sambela, Zambé, Ezo kamusanga yozo Sambela tse, Sambela, prière ou kobik so bien aimé dans le Seigneur, Ezaka ba prière na omokonde kobik sa yo tse, prière nanga musai na Zambé kobik sa yo, sala prière biska ozali, tombola maboko likolo, na chambre na yo, na salon obisko kutami, Eza loza na kacha mutuka, Eza loza na musala, na cafetaria, oza na telefone Sambela, bambi okibaza na kanda po na yo, moto, Zambé nangai, Batumbama, Bazika. Fe! Moto! Bazo tumbama, loba mien a bien biscozali, loba mien a bien. Bete la zame maboko a bien biscozali. Ozo sambela bien, ozo sambela bien. Misu nangeza kofunga manatamu tozo sambela o. Nazela priyer oyu. Eza na batebele bako bika pe bako sepela. Yo mutu basiba kangaki Trump na yo. Yo mutu basiba chake o kiste. Zamba za meziri ako bikisa yo. So ki maloba kieto bandoko bote na baperkibasyon bako si. Eza na yo mutu bakangaki. Ba période na yo ya keno ba période no ba perdo ba période na yo mwana mwasi asuka sanza e koma ko sauter bazokosa tombola maboko likolo ozo kende ko sala prier mutu nyonso oya mibengi farao ya fami na ngai oya bomaka batu na fami mutu wana Nzambe mopanga na Nzambe likolo na ye Zambe pa weli a ye. Oya mibengo yende mokozi ya fami. Onoko mokozi ya fami. Oya sangisaka mbongo akukunda batu. Kende ko tanga kombo na ye. Oye bie tadama na ye te. Tanga kombo na ye. Mopanga na Zambe zo tumba ye. Ezo boma ye. Eza na village natal. Atu mama akufa. To sambeli na kombo na Kristo. Moto. Moto na Yahweh Zambé na Israël, moto na Yeshua Mashia, ekende kolandela, farao ya famina ngai, farao ya vina ngai, farao ya famina ngai, ezale ya famia papa, ezale ya famia mama, oya telema, pona konyoko la bana mibali ya fami oyo, yake bisoto simba mbongo te, yake bisoto mwona bolamu te, moto na Zambé, elandela ye papa, etumba Zambé na ngai, moto na upanabikamu Zambé, Elandele Zambé na ngai, etumba ye nkolo, moto etumba ye, fe! Yoka bien aimé yoka. David azola baboy. Psaume de David. Psaume chapitre 51 verset 7. Psaume azola baboy. Voici, David. Voici, je suis né
dans l'iniquité. Et ma mère m'a conçu dans le péché. David a dit le bobo tala. Ngai. Nabimi na mokili. Nanzele alisum. Tala ngai. Mama na ngai. Aboti ngai nanzele alisum. David, c'est la Bible qui parle. Ce n'est pas moi, pasteur Joseph. C'est la Bible qui parle ici. Psaume chapitre 51, verset 7. Soko ke ipe na Bible. Parce que tozo weli sangonga ya prière. Lamentation yomutoza na bik. Lamentation de Jérémie, chapitre 7. Lamentation de Jérémie, chapitre 5, verset 7. Bible zolo bake, nos pères ont péché, mais ils ne sont plus. C'est nous qui portons la peine de leurs iniquités. Babo tinabiso. Basumuka. Bazali susote. Bakota bandoka banganga. Bayiba biloko abatu na bilanga na village. Azalaka mokonzi na onatra. Abandai kokata bambongo ya batu. Abandai ko eskroke batu. Bazali susute. Biso skobana. Ndeto zome malisuma wana. Bien aimé, quand tu t'as tolote puisque osa na poto. Peut-être yoko zala lelo boy. Mais si ma ya liwa na yo, bana no ba bandiko landa na lokola bampuku na liwa. Sala prière, mutu abunda katango azana makasi. Omoni makasi ozana ngole loyo. Na 2030 okozala na ngote. Na 2025 okozala na makasi wana te ozosa lolendo apamba. Bible zolo ba racheter le temps car les jours sont mauvais. Towele la tango. Kende ko sala prière. Make lemba nyosu ya mulili. Ba papa na yo bakota. Wee komiko buma batu na fami. Wee kangaba via batu na fami. Make lemba nyosu. Bakoko na yo. Moto na zabe. Etumba bakolo make lemba wana. Ezala ba fami mususu. Koko na yo akotilike lemba ya kukaba batu na fami. Meeko kwa maturu na ye ya kufi. Siko lokola kufi. Bino bana. Ne bozoti kala batu ya nyongo. Ya kofuta mbeka. Tanga Bible na Deroa chapitre 4 verset. Deroa chapitre 4 verset 1 kinoko kita. Bible zoba ke une femme. D'entre les femmes des fils des prophètes. Cria à Elisa en disant. Ton serviteur craignait Dieu. Ton serviteur mon mari craignait Dieu. Moussali na yo. Azalaki. Mobali nanga. Abande ko banga zambi. Mais si ma yaliwana ye, les créanciers, moutou ya nyongo, aye ko réclame bana nanga mi bali pweta ke ndoko sala bango ba esclave. Alobi ke mobali nanga za la kina nyongo. Siko yoko tuta tolo pona nini. Bien aimé. C'est la prière qui libère. Prière. Nde sala kete moutou aza la bonne santé, mama, papa, ma sœur. Bako sote ke oko tanda kwa nganga ba sokola yo. Bwaka huli de olive wana. Huli de olive ye biki sakate. Eloko ye biki sakezali loba na zambe. Loba mena bien. Bako sayote. Oh my, mungu wa buji. Lukuta. Bible. Na krent na yo nde ko biki sayo. Sana priye. Makele mbanyoso ba papa nanga bakota. Bakoko nanga bakota. Bateka vi ya bane mibani. Bateka klasi ya bane mibani. Bateka mabote ya bana basi. Bateka diplôme. Moto na zambe tumba. Makele me tumba ma. To zambe li. Na komores Christo. Moto. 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 Moto na zambe. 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 Ezo tumba makele mba fami na ngai. Moto zo tumba makele mba fami na ngai. Moto na zambe zo tumba makele mba fami na ngai. Moto na zambe zo tumba makele mba nyoso. Bakoko na nga bakota.
nyonso ba parents nanga ba kota bateka ba classe abana mibali bateka mabala ya bana basi bateka mabota ya bana basi bateka avenir ya batu bateka misala zambe na ngai ba eko kufwa batiki biso bana kati na souffrance moto na yo papa na ngai etumba papa nyonso salama na monda mulili zambe na lola libere vina biso zambe bana ya famille oyo zambe na Israel papa na lola loboko no zambe na ngai ezalaka mukusete papa loboko no eza mulayi ekoma kabisa ka bayenge meni bazalaka zambe na lola moto na yo pela na kaya bandoki na kaya bababa na kaya bato ya village nyonso ya bamama mbikudi oyo bakoko na ngai babandai kotrete na bango zambe na telemeli yango papa na tumbi yango par le nom puissant de Jésus. Yoka bien aimé, kola la te aimé partager, aimé partager. Na tango aimé boye, il faut partager. Oya kota mina problème assembli pena biso. A cause la za minanga na Facebook ou na YouTube te, ma partir no ko partager muntu anazo bikape. Toza na sukambula. Bien aimé yoka. Tozo kende ko s'adresser sikoy. Na basini nyonsi ya mabeza na zoto na yo. O li palata. O. O eza mwa buton. O njoloko bakata yo. Yo zalaka mwana muke. Webiti na njoloko wanate. Ha? O zoke ndoko sala priye. Sinye nyonsi eza na zoto na yo. Nazo interpréter signe wana bien aimé za caméra bachayo. Ndio mwana kamwana mwasi. Na ba période no ifo yo kali mupasi. Ndio mwana kamwana mwasi. Chaque fois il faut yo ka mutu passe. Bien aimé nazalaka na mwana moko na église na Kinshasa. Kaka mama ya intero, ya examen, mutu bandiko sala mwana wana mutu passe. Kaka na tangu ya ba examen, misu bandiko sala e passe. Okomona maya miso zo bima. Neta zo lela. Ma zo lela tse. Papa kulutu na yako yambo la kindo kia lobi. Nga inde na buwa kela mwano yo mabele na misu. Sinyo nyonso eza na nzoto na yo. Ya mukongo pasi. Ya hemoroide. Mukongo pasi. Ya makolo pasi kofimba yo. Moto na zambe tumba. Tosameli. Comme le Christo, Zambe Nangai, si nous n'en sommes pas en Angai, Yama Kolopas, Yama Kongopas, Eyamamoto, et à ma moto, sala prière bien aimé, sala prière, sala prière, sala prière bien aimé. Moto, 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 moto. Et l'imbonyon son zambé nangai, et zananzoto nangai, et koma loko la caméra. Bando ki batia na zoto na ngai. Chaque fois il faut na yo kaka mutu pasi. Chaque fois il faut na yo kana sali bumu pasi. Zambe na ngai. E cicatrice nyonso ya opération. Ba opera ngai. Ezala ya kiste. Ezala ya appendicite. E tumba ma. Cicatrice ya yamba moto. Mama. Obota na zela ya césarienne. Cicatrice wana bando ki batia kamera. Sala prière. Ah zambo yo. Sala, sala prière, sala prière, sala prière, bandeko. Sala prière, sambela, sala prière d'autorité. Moto na zambe tumba, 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 moto na zambe tumba. Sala prière bien aimé, sala prière, sala prière, sala prière. Moto, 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 moto.
na nzambe etumba sinyo sya mabena nzoto na ngai sinyo sya mabena nzoto na ngai sinya mabena nzoto na ngai nyoso batana nzoto na ngai ya mukongo pasi ya kena bela katulu ta nzambe na lola etumba ma etumba ma etumba ma etumba ma etumba ma etumba ma sala prière bien aimé sala prière et me partager etumba ma fe Yoka! Zala brancher, me partager, me partager. Et Zala batte, bazo pese ma message aïe. Alléluia! Alléluia! Et Zala batte, bazo tinda ma message aïe, moi, tout en bakombo ezate. To sambe la kaba église e belé. Bien, le monde, que nous sommes la prière. Ponatina y entourage na yo. Pona tine entourage na yo. Entourage na yo. Entourage na yo ezama be. Nazo ebisa yo. Memo mutuka kendaka musala ezama be. Mutuka ya batu batonga ka batu. Ezaka masolo ya batu. Sala priye. Entourage na yo. Mutu nyoso azana entourage na yo solo la kanaye. Moto na zambe tumba ye. Jésus, Jésus, tellement entourage, et ça par exemple l'église, entourage, et ça par exemple l'andakuna yo, entourage, et ça par exemple l'accompagné, net ma compagnie y a l'élo, ozokuta congolais comme comédien, comédienne, congolais comme comédien partout, namusa les akama solo yabat. Okomono yozo tonga wana vina yezo pambula mazo kende liboso. Me yo vi yezo kauka. Konti na yo 0-0. Soki likambwezi yo awo mwayo kende na konti na yo osirisa likambweza te. Mutu mususu akono belo makambo tapari nga musali na zambe. Tika makambo abatu. Sambe la wele la vina yonde pambula ma aje yezo ako savanse. Libala te mabota te. Esengo esengo te 10 ans na poto 5 ans na poto ata kiteni ya lopango na kimbwala na mboka na yo zana ngote tene maka la prière moto na zambe na entourage na yo oya lokaka yo oya tambola kana kombo na yo moto na zambe tumbaye mama na eklisi na yo to zambeli na kombo na Kristo zambe na lola entourage na ngai ezala na kati na eglise. Eza na kati na eglise, entourage na ngai. Eza na kati na eglise, zambe na lola. Eza na nivo eglise na ngai. Yawe zambe na lola. Eza na kati na eglise, papa na lola. Eza na nivo eglise papa. Eza na nivo eglise nkolo. Mobate li malam. Eza na kati na eglise, zambe na Israel. Onyo za kutami na kati na eglise. O ayaka ko sambela, zoka nda zandoki. Ayaka koloka minister na ngai. Aza la mama, aza la papa, oya lo kakafina ngai, ya kengana pambo la matena ministeri na ngai, zambe na lola, moto na papa na bikamu wa zambe, elandela ye papa, moto elandela, mama sambela, sambela, sala priye, moto, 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 moto na zambe, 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 sambela, sambela, moto na zambe kita na entourage na yo. Aleluya! Sambela bien aimé, sambela! Aleluya, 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 aleluya! Aleluya! Bien aimé, sambela! Sambela! Moto, moto, moto! Aimez bien aimé, partagez le message! Moto, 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 moto! De la tourage langage, montre la belle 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 de la tourage langage, moto, moto, à
entourage na ngai ezala na musala na salaka ezala kati na ndako awa moto azambe kita na entourage na ngai moto azambe kita bien aimé zambela moto na nzambe kiti na kaya bandoki ya bayini na yo ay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 a aleluya aleluya bien aimé zambela kolongwa na facebook te zambela zambela entourage na yo camarade na wana otambolaka na ya zandoki zambela sisuka mbulo ya kokima yo akotambola na yo te sala priere aleluya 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 moto moto fe yeleme yoka yoka zama pambolo yo moto zo partager video yo aleluya yoka ozo kende ko sala prier pona tina ya alliance alliance esangisaka batu mibale na kokola na yo na nyosala na alliance ava yokota libala eza na mobali moko yokutane bosani alliance bomelana makila bien aimé na yamba mwana mwasi moko bamelana makila na mobali tokoboya na te un jour tosambelele tosalele deliverance mwana mobali azolo bakati na mwana mwasi bima nakobima te yo nani ngai Gregoire osalino nafandi kati na ye nakangi mabote na ye tosale alliance tokoboya na te me ya boyi ngai keba okoza lelo oza okomi kosambela obala oza musali na nzambe il faut sambela alliance nyonso yo osala na mutu ya bunzoto bien aimé avutuma ekoma partout nayebi mwana mwasi moko alapa ndai akokweyisa malisusu te na mobali me kaka mobali oyo aboyana na ye wana un jour abengi ye pa andimi mbala moko bakutani naye bakweyisana seke mwana mobali oyo azalaki anvute anvutuma ya telefone ezalaka yo moto olela biyambayamba na apele nkoni oyambaka apele maske oyambaka appel ango pe ya mbongo te priere ndenge totiango na facebook bien na youtube ao okosambela te me na telefone osolaka na masolo ya lukuta okokota lifelo bongola bongwana mbula ya 2019 mutu nyonso ifa bongola motema ozala yo pasteur bongola motema puisque tozala bavantirie lelo kati na makambo na nzambe isifikaka babenga ye pasteur mena sese azosala makambo mosusu isifi babenga ye kaka diacre o asambelaka o moyembi protocole bongola motema 2019 bato nyonso ya mabe bakokota te bongola motema yesu akomi pene na kozonga bien aimé sala priere moto na nzambe etumba alliance osala na mutu na maloba azala olinga ye te ezala camarade na yo bokabwanane na congo yo olaka camarade noke okokotisa poto ti lelo oefasana nimerono na ye oshanja facebook kata yango na nzela priere soki aza ndoki akokanga yo moto na nzambe etumba alliance alliance ya kindoki alliance ya maloba kobosana teke abraham akenda kosala akendaka koteka sara na egypte akoza nzala bien aimé akutani na mokonzi ya egypte ayokani na ye apartire ya eloko wani asalaki ya mbeba nzambe ayebiseke badesanda na yo bakokota na bowumbu desannés kende kosala priere etumba alliance osala ya molili na mwasi na mobali na camarade na yo
osala liasi na mari de nuit na sapongi olota mobali wana bolobike bokoboya na te na sapongi tosambeli na kombo na Kristo moto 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 na tambe tumba liasi sala prière bien aimé sala prière alléluia. Et me partager, bien-aimé. Alléluia. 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 Alias nos zambé. La sala na mwana mwasi. Afin que ngana bala. La sala na mwana mobali. Afin que ngana bala. La sala na camarade na ngai. Na kokisa alias wana zé. Azala ki na kindoki. Akomi kola delfi na ngai. Zambé na lola. Na zotumba yango papa. Votre zambé tumba alias ya mulini. Alias ya maloba. Alias ya makila. Etumba mazambé. Alias etumba ma. Etumba ma. Alias etumba ma. Alias etumba ma. Alias etumba ma. Alias ya mulini etumba ma. Alias ya mulini etumba ma. Alias ya mulini etumba ma. Bien aimé zambé la zambé la zambé. Sambela, Sambela, Sambela. Fais! Yoka, Yoka. Alléluia. Alléluia. Yoka, Zala branché. Bien-aimé Sambela. Yoka, Ozo kende kotia maboko nona mutuna yo. Moto na zambe kita na makila. Makila ya pauvreté. Makila ya seliba. Makila ya kindumba. Eza na batu mususu. Mwana mwasi mususu. Ata bali ya kelibala. Ilifuwa salaka ya kindumba. Eza na bana mibali mususu. Ata bali ate mwasi nandako. Ilifuwa bandeka kusala kindumba kubimana basi mususu. Eza makila. Origine. Numéro n'a pas téléphone et allez plus 309 569 1163. Benganga na kosambele la yo. Na kopeso bareketa ba prière koma kosal. Prière na biso sangisa ba musulman ba branamis ba église nyons ya JBB. Faites attention. Faites attention bien-aimé. Faites attention. Ozo kende ko sala prière bien-aimé. Ozo sala prière. Prière tozo sala ao. E kite na makila na yo. Soko tangi Ezekiel chapitre 16. Verset 1 kino ko kita. Bible zolba ke fils de l'homme. Talisa. Jérusalem. Mabunga na ye. Zamba zo ebisa. Ezekiel. Zamba lo bike par ton origine. Tu es du pays de Canaan. Ton père était un Amorien. Et ta mère une Éthienne. À ta naissance, les jours où tu naquis, Mukolo babotakio, ton cordon n'a pas été coupé. Mutolo no bakataka ngote. Origine na yo. Yo pe origine na wizanine. Origine à Bandumba. Origine à Batu babotakate. Origine abatu babonga kate. Bien aimé. Oya na mokili loko la mulinga likaya te. Il faut tika kombo na mokili. Il faut tika kombo na ministère na yo. Il faut sala peke sima na yo. Bana na yo batika la kokufate. Tika la bana no héritage ya Yesu. Ezala batu. Sima ya liwana bango. Bana batika lika kindumba na kindumba. Bana batika li kokufa ya kolandana. C'est pas la canavie na yo. Otike la bana na yo héritage ya Nzambe. Alléluia. Tika yo mutozo la ndangai. Otike la bana no héritage ya Yesu. Soko tike ni bana no héritage ya bayimeble bakokufa na kindumba. Mitu ke kobende la bango maladi basi bakolanda bango. Bene me tike la bana no héritage ya Yesu. Tika Nzambe batela yo mutozo la ndangai. Ozinga na Valeria koyoka ngai. Balo bakeke munoko ya mutu nyoso ye lumbaka solibi makapeka makambo ya bien.
naza papa no ya molimo. Bien aimé, Bible lobi na Hébreu boto sabakambi. Bango bakenge la kabino. Ke ba yo muto finga kabasai na nzambe, resultat na yo kozala. Kende kotu na Jezabel abetelo masolo. Kende kotu na roi Akab abetelo masolo. Kende. Bien aimé, on sa la prière. Moto na nzambe kita na makila na yo. Makila ya famille, makila ya célibat, tchamo boko Nicolo, de Sambeli, le commun de Christo. Moto na Sambe, moto na Sambe kita, na makila langai, makila ya Kindumba, makila ya batu ya pasi, makila ya batu ya batu ya pasi, makila ya pauvreté. Makila ya bato fana kana basina ni balate moto kada besambela kapeda zo sambela na bote mana zete na bote na pena famille il faut na sambela sambela papa Oli kaka mwana mwazite mekomela keka kaba message Eza kindumba deja Gamu tunatwe visa yo Moto Makila nangai Makila ya bakoko nangai Makila ya fami nangai Makila ya batu ya pasi Makila ya batu ya fanda kana pasi na nibala te Makila ya batu ya bota kate Makila ya batu ya kufaka na mbongo te Makila ya batu ya bonga kate Zambe na ngai Na boisi manangai bana na kapa sufri Zambe na lola Na zotuma makila nyosu ya batu ya pasi Zambe na lola Papa na mikamwa moto na yonzambe etu mama kila pauvreté makila famille bien aimé sambela bien aimé sambela fe ganga bisiko zali fe Ganga lisusu fe moto to zobele les amo to nzambe etumba banguna na yo etumba batino so batonga ka yo etumba batino so balinga ka yo te etumba batino so balingite ke yo kota 2019 tala yo ka professeur na zo pesa yo Okokote 2019 yo muto lukaka maboto okokote na zem yo muto lukaka mutuka okokote na mutuka sika yo muto lukaka mikanda ya poto ezale yo na Europe na États-Unis ezale ozo lukaka mikanda partout ke okutami na lobike okokota mboka wana okokota 2019 na bomo ina yo mobimba na esengo na yo soki mbule sila kana bampiaka Mbule ko si lolo na mpiaka te. De mwa we etikali oyo. Eza de mwa ya miracle. Loba mena bien. Eza de mwa ya miracle. Eme partaje. Couple Olivier. Bokolomba. Zamba pambo la bino. Couple John Lopondo. Mama Agnes. Zamba pambo la bino. Eme partaje. Bisika Bozali. Papa Le Mumba. Mama Hortense. Eme partaje. Papa Li. Papa, papi, mama ange, aime partager vidéo oyo et bixe milimu ya batu ba chrétien ba kutami kati na kijiba chrétien abosa ni prière chrétien komika ba fête masanga chrétien komika ka musala okomona chrétien pona okenda musala tie réveil mais pona prière achaka réveil te église chrétien kenda kate keba bando ki ba changer stratégie tele malikolo Moto na nzambe Etumba karte nyonso Bando kibasiba betipo na yo Basiba tiyo deja na circle Ozo tombo na baboko likolo Circle ya bandoki Etumba ma
soki osokoti na kati cercle wane ya mamoto mama jeni na Europe nzamba pambolo mama tanya nzamba pambolo yo mama na jina nzamba pambolo na Europe moto na nzambe etumba cercle ya bandoki etumba jende ya bandoki oyo basiba komi kombo na yo ah nzambo yo okokufate bango nde bazo remplacer yo bandeko sala priere oyo oya kufile lo olekene lokote tala biko na simbi ezala bati basiba zui papier bakomi kombo na yo balobike ane passe babo makika jimbula ane oyo babo lukojos lukojos wana nde yo ozo kende ko pasola agenda wana ya kindoki ozo kende ko bwaka moto na cercle wana ya bandoki ya famina yo ezala libanda kindoki ya koma standard mukongo koma kolia muluba muluba zolia mukongo eh bwaka moto tosameli na koma Yesu Kristo moto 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 nazambe panza cercle ya bandoki alleluya alleluya cercle ya bandoki etumbama alleluya zamba lola kitisa moto na cercle ya bandoki zambe zambe kotika ngai te zambe na ngai bazolo bana ngai kenaza na ntaba na suka mbuno yo zambe zambe kitisa moto na cercle ya bandoki zambe agenda ya bandoki basiba komikombo na nga zambe na pasoli ya kwetumbama zambe kombo na nge pima na kati ya bandoki bisika bazosalela nga karte nzambe na kufwa zambe bisika bazosalela mwasi na nga karte akufwa bisika bazosalela aleluya bisika bazosalela bana na nga karte bakufwa zambe na lola moto ekita bisika bakutami na butu alelo zambe zambe sala bikamwa papa moto ekita bisika bakutami nzambe na ngai ndoki azala ya fami na ngai ezala ya fami na ngai te papa moto na yo zambe elandela bango papa na ngai bisika bazotanga kombo na nga kena kufa na suka mbuno oyo zambe na bikamwa ezala bisika bazotanga mansere oyo bazotanga monfrere akufwa zambe nazotumba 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 nazobelela moto moto tumba embaza moto fe yoka toko biko kene na suka bien aimé aimé partager me partager tokomi na suka alleluya zamba kututela tolo alleluya alleluya zamba kotikela bana alleluya zamba ya kotikela bana na yo mama na nga papa alleluya eme partage bien aimé me partager ozokende kosala priere mpona kosukisa bandoto nyonso akolota bibembe bandoto nyonso akolota bibembe yoka ekomi rekete asuka pesanga matoi bien nalobaki ke semaine oyo tokosala kaka priere ya kointerprete bandoto me molimu sante memibisuka na bapriere puisque toza suka mbula ndoto avant ke likambo mabe yela mutu na moyi ezalaka deja basi bapreparango na butu omoni ndenge nzambe aprepara mapambo mpona biso bana na ye ndenge pe satana aprepara pe makambo mabe mpona biso bana na nzambe nzambe akomaka na nivo ya kopambola mutu ntango mutu asaproche pa na ye pe satana akomaka na nivo ya koboma mutu to koanvute mutu to kopanza libala ya mutu to kopanza misala ya mutu na ntango mutu aseloigne na nzambe akomi bilobela na munoko ndoto oyo kolota lelo
soki eza ya mabe lobi okomona ngo ekokisana mokonzi moko na Bible azolota ndoto nzete ya kopanzana après ayekomona nzete wana ekauki makasa eza te azoluka interprétation ya ndoto wana akomi koluka ke bapesa interprétation nango balimbola ngo bazopesa interprétation epa Daniel alobi mokonzi bokonzi na yo esili demeure na yo kofanda na yo bisikano ya kofanda ekozala na zamba ekozala na kati ya zamba pouvoir na yo ekosila nzete ya kopanzana na se banyama baye kolanda mwapio wana bafandi seke yoza mokonzi obanda kokamba batu batu bakoseloanya na yo okokota zamba panda 7 ans okobanda kolya na banyama kaka ndoto mokonzi alotaki ekokisa ezala batu mosusu balota na se apongi babela na bunzoto mpe baboya bandi maladi nayebi mama moko alote bazotuba etonga kaka semene moko moko wana akeye hôpital bakangie na maladi ya sida fete attention yo moto olotaka ndoto obosanaka fete attention elevation ya joseph euta na nzela ya interprétation ya ndoto joseph azoyebisa pharaon roi sokomoni eloko moko moko eza koserepete c'est que il y a quelque chose qui arrive. Jean Boisolo, Dieu parle tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Zamba le bakapé nan zela bandoto. A le bakapé nan zela basal naye. Ozo kende ko sala prier. Ndoto nyonso akolota ko bosanaka. Ndoto nyonso akolota ko zo kushe na banyama, na banguma, na bambwa. Ndoto nyonso ya koloto zo tambola na nzela nzela esuki ndoto nyonso ya kolota kozo nage eza mabe ndoto ya kolota ozolia eza mabe ya koloto ozosangisa nzoto na mobali ya butu mwasi ya butu eza mabe yo bala te me mobali wana uti wapi femme marie na bunzoto boyo okoka kosangisa nzoto na mobali na otie molulaka mokongo me na butu ozokuta makati na kosangisa nzoto na mobali moko akala ozalaka na yolotaka yo yebie bien sala prier bandoto nyonso ya mabe etumbama tosambeli na kombo na Yesu Kristo moto moto na zambe etumba bandoto nyonso ya mabe o ezolanda maser oyo o ezolanda mofrere o nyonso ya kolota azobosana ya kolota bibembe kolota nzambe azosangisa nzoto na banguma na banyama nazotelemela bandoto nyonso ya mabe nazotumba yango delivrance ekota na vi na ye apambolama par le puissant de jésus sala prier moto moto na nzambe etumba bandoto nyonso ya mabe nzambe na ngai nyonso nalotaka nzambe alleluya bien-aimé nzambela yo moto ozotinda barekete za bapambola yo eme partage eme partage numero ya telefone ezali plus 309 569 1163 benga tokosambela na telefone sokoza na question okopose question tokoyebisa yo interprétation ya ndoto na yo benga biso na kotalisa yo ndoto na yo elakisi nini bien aimé aimez partager, aimez partager, aimez pas quoi, les viens aussi, s'il m'ont allé, aimez partager, couple, Jules Tiquez, aimez partager, maman Sophie, aimez partager, aimez partager, puisque vous avez dit ça, ma femme, mon abino, alléluia, alléluia, fait, bien aimé, Père Saint-Amé, merci, alléluia.
tokomi na suka kende kopesa zami merci lokola tosambe non na butwa lelo zala na kondima vie na yo échanger zala na kondima makambo na nyonso échanger zala na kondima we zalaki akokangama efungwami zala na kondima makambo makasi elongwe na ndako na yo zala na kondima maladi ezalaki na nzoto na yo ekei zala na kondima na famille na yo muntu akokufa te na mbula oyo zala na kondima mwana na yo akokoma mayele na klase zala na kondima mobali wana akonore yo akozwa mbongo akobala yo zala na kondima zemi wana okutami nango ekolongwa te zala na kondima liwa baprepare liboso na yo ekozwa yo te kozongela bangono na yo na kombo na yesu pesa zame merci mpona ntina priere tokoki kosala na yo na butu ya lelo elongo na le fils du père José Nkola pasteur José Nkola tosambeli na kombo na yesu kristo pesa zame merci bien aimé pesa zame merci pesa zame merci pesa zame merci pesa zame merci bien aimé pesa zame merci sambela alléluia merci sambela bikamwa merci Yahweh wewe tosambela kina master na mon frère na butu alelo nzambe kumisa manzambe pona tena na nyonso na kombo na yesu tikala kimya na zopambola yo utamela manda yo pesa ngai ya kotyela babeli maboko bakobika bakangami bakokangolama bakufi misu bakomona basi bikomba bakobota Yahweh nzambe na bikamwa manda wana nzambe na ngai te na telemi nango liboso ya manse liboso ya mon frère ya kotelemela liwa ya kotelemela maladi ya kotelemela nyonso ya baksida ya makambo makasi liboso na ye na telemeli yango na kombo na yesu soki basi bakomaki kombo na ye na liste ya bato bakokufa na mbula oyo na efwase kombo na ye soki balobaki ete yakota mbula sika na mai na bisi nzambe na telemeli yango soki balobaki ete papa ye azwa garanti ya ndaku te nzambe na telemeli yango azwa garanti ya ndaku akoma stable apambolama alléluia na kombo na kristo amen bien-aimé nzambe na ye kotalisa azalaki nzambe ya loboko molai atikalaka na nyongo ya motu te mpe losambo etikala kopola te ndenge tosambeli na yo awa okobenga ngai avanke mbulu esila lobame na bebisi kozali bana na yo bakozala boni sante ezala mama dudu bisi kozali na afrique du sud nzambe apambola yo ozolande biso ya direct napesi bana na nzambe nyonso oyo balandaka ngai tosambelaka na bango mbote jbb ya etats-unis mbote bana ya aseka nyonso etats-unis mbote napesi père spirituel na nga françois mutombo mbote père spirituel na nga évêque pascal mukuna mbote nzambe apambola bino sans oublier bana na nga nyonso ya église aseka nkolo apambola bino bien aimé tokutani semaine prochaine na ngonga kaka mokomoko ya 22h jusqu'à 23h nzambe apambola bino lobi samedi toza na intercession de 17h30 à 18h30 dimanche prière ezaka tolo na se rekete ezaka mibale prière na prière de 13h à 15h nzambe apambola bino ezalaki ya bino José Nkola pasteur José Nkola ensemble instrument le fils du père oyo akutamaki liboso na butwa lelo mpona kosambela na yo nzambe apambola yo ciao mola la malamu alléluia. Well,
Alléluia. Alléluia.